Alléluia. Lobiko ezali na ba oyo bakondimela Yesu. Nkolo lobiko ezali na ba oyo bakondimela Yesu. Nazalaka na ngana konima. Bandeko na biso balandaka biso na site na biso na site na bino ya Megrabelka TV. Ezali ndeko na bino Hermano Ediminzele. Toye liboso na babino pona tosola solola na émission na biso ya kitoko na émission na bino ya 100% avec Jésus. Tobaki te tobeta mwa masolo na émission ya 100% avec Jésus. Ya moto banda yango tosola liboso kopesa mbote liboso epa ya nkolo. Nzambe na lola oyo azali kosala ete biso na babino tozala nzambe ya Abraham ya Jacob ya Isaac lelo nzambe na biso azali kosala pe ya kosala depuis vane bomoni nyonso ezoleka na mokili mais nzambe na lola azali kobatela biso na banungu nyonso tu na mokili nzambe azali kobatela bino azali kobatela biso yango il faut tozalaka fier na bisika tozali ya kosenga ye merci ya ko remercier ya kozala reconnaissant liboso na ye po ete azali nzambe oyo abongwanaka te. Lelo toye pona tosola sola na émission na biso ya 100% avec Jésus tolobaki ete nyonso ekoleka na kati ya eklesia na nkolo tokozanga te liboso na babino pona toya liboso na babino pona totalisa bino yango pona tosolola liboso na babino po ete ezali bongo ndenge longo bani ndenge tobaki na bino ete tozali ba sentinelle kati na eklesia nyonso ekoleka tokozanga te koya kobeta ta sete foto beta sete makambo tokoloba lelo ezali ma propos ya papa na biso Roger Baka nakanisi boye bibino moko tout dernièrement tout ça qui émission elekaki ebele tango Roger Baka sa ba prophétie na e biso na kati ya Megrabel to mekaki un peu ko sala ba analyse ebele na yambaki pe basali ya nzambe ebele na yambaki ba prophète ba prophétesse na kanisi bolandi ba chiffre bokomona nini o Hermano lobaki tobaki na bino te miracle o tolukaka miracle ya liboso ezali d'abord yo moko nano parce que tango zola muka eza miracle mais tango pe depuis na libumu mama na yo tango botama tala kaka ozana kati ya libumu mulile eza na kati kuna muntu amona kakuna zate kaka yo moko makamu mone na kati ya libumu ezaka yo nzambe ne mutu azaki no na kati abimisio na mokili na ba condition yo surtout yo kwa ekobimela mais eza miracle te ndeko na miracle mo ya ni yo lingo loba okoloba ke onga na vie na ngana mona miracle te miracle déjà ozana otambola na miracle tango nyonso parce que tango zola muka mutu moko talalaka même oza président même oza roi olali ozomiye bake na lali non okolala na tamo ko miyeba lisusu te mais na tongo osani okolamuka nyonso tu wana eza miracle mais soki mutu alobi ke ata bamindele ata basali bakisi oyo eza ke banti ya kolala olalaka te mais nyongo apongi bafutaka ngo kaka tango ekobeta yo ndeko na nga nakanisi ekobaliso mutu suka kolala donc nzambe aza nyonso aleki makambo nyonso tu na mokili oyo tokobosa na tito pesa mbote na mama na biso susi kote ba devongo mwana suka ba mama oto baka yonde yete bangonde yende suzinde bangote donc mama na biso susi wana eza bambia sa Megrabelka TV bo comprendre to mekarape ko seka ko sepela parce que toza batu faut sepelaka toza na sengo de bibezo na biso te to lingana toza na amour du prochain na lobaka toujours que ce to tangi na 1 Jean 80 bo mona bibezo lobake yoza muto lobike muto nzamba keli olingi ete mais ozolo bolingi nzambe chaque jour ozana lo sambo okeno che bible na lipeka okoyemba banzembo okanga ba jeune mais ennemi na yo zaka muto ozane pembe donc oza lokuta nzamba lobi muto bonga za lokuta mais ce to tangi suna mukanda Esaïe 43 bible ezolo ba ete toko tambola na ba moto toko zikate toko leka likola ba ya ba mai na bibale na ba océan na ba tout toko dindate ndeko nanga yokanti océan mwezani moto mwezani ezaka mokilo tozali na banungu nyonso tozomona oya mipepe oyo peut-être ceux qui obelaki ya moteto beme tuna bato babeli ba corona bayebi monena nzambe bayebi pema oyo bazopemela nini importance nango do c'est-à-dire que ovandi pena bo peme kangami mais bazosala tu basali mais nzambe na lola toujours azo délivrer toujours ba oya ye nakanisi no bomoni ndenge nini nzambe azosala na mokilo na mipepe oyo sezoleka sko miracle ngo ya nini yozoluka olingi miracle nini olika miracle faut ba kwesa yo faut ba bambu mushwa so olataki kola ba kwesa yo nzoto na nyonso emonana wana ndo lobike non place soyeza miracle mais église osambela kana so bazoteyo ka maloba o ezaka ba oyambisa o Yesu to bazotalisa oke sala bolamu sala bolingo ndenge Yesu ayebisaki Nicodème abina Nicodème alobike
Nicodème atuni Yesu po Nicodème azali komitungisama Yesu te mutayaki liboso tomonaki ba Jean-Baptiste bazalaki ba Abraham bato ebele bazalaki ayokaki pe maloba ya Nzambe mais abane komitungisama mais tant amoni maître amoni Yesu maestro alobi non mutuna oyo ngana zaka na mona posa il faut na tuna mutu o mobali il faut na tuna ye makambo oyo vraiment ya mutu ya pona vinanga atuna ki ete ke no Yesu pona zwa mbongo na sala nini ou atuni ke Yesu pona tonga ndako pona sala nini parce que Yesu sala ba miracle Yesu pona mi atuni Yesu makambo ya mutu ya oyo même yo osambelaka tango fond ovanda ko fuka na prière na yo bo osenga mapangu osenga libala osenga bandaku osenga ba voyage mais Nicodème alobaika na Yesu pona kokota bokonza likolo na sala nini Yesu ayebisaki yeke sala lokola ndeko wana donc c'est-à-dire que asala bolamu so Yesu ayebisaki yeke non ngape na posa sombelanga ta ba meme sombelanga ta ba bani nalia pesanga mbongo tongelanga église sala bobe kangaka ba jeune 40 jours onga na kangangi na désert pokota na lola mais lelo tonto souffri to za faut kanga ba 40 jours faut ça bani mais Yesu apesi condition moko ya carême te ya jeune te ya misolo te ya nini te eza gratuit ya ofele alobi ke salaka bolamu bolamu kosala ni kosala ndeko na yo parce que mawa na yo moto yo keli moninga na ye mawa moto ya bonzamba ko yo keli pe mawa mais yo za motei te ya batu bate ba bongola mitema te ya batu bazana bolingo okote ya batu prospérité otei batu bazana ba mbongo ba koleka Bill Gates na mbongo te parce que mbongo eza vanité eza lokote so nzamba loba ke bana bazana ba mbongo mais biso nyuso tout na mukili momoni batu tu bazana ba mbongo belé mais moi si opa ya ko tia mbongo ya muke makuta mais Yesu nga webise ke mama yo tia mbongo muke tala ba nimano ba tia mbongo ebele mais Yesu aloba ke te bino no so botie misolo mutu atie misolo o eza ya motuya o ya tia makasi koleka eza mama o poni Yesu aloba ibongo ayebaki ke misolo eza na bandenge belé pona batu musu bazo futsa paku bazo yiba misolo bazo ya ko tia l'église amona ke batu musu pe bazo sa makambo ebele o ya mabe bazo ya na mbongo na église yama loba ke te mama oyo po atiaki misolo vraiment ya mutoki na ya zyango pinake na mukio azaki na mwa yeko tia lelo pezaka ndenge moko tuso mona bandeko mususu azo sala bafuta ke $50 mais azo ya ko tia misolo $1000 na mabonza mbongo na musu zyango mutu ba ofute soki $30 yeko tia donc c'est à dire que ba mbongo ba tozo ba mbongo na ba place moko ya mabe tozo ya ko tia na église ba mbongo o tozo zwa o bozo zwa o ezalaka so ils ont la voix normale na zumo na na voix normale na ko prier pour na on yeko tia pour na Nzambe Nzamba lia ba mbongo wana te mais pour ça misala Nzambe so yeko tia ngo pomi la kisa pomi moni sala batu ke yoza na mbongo po yo mutu malamu et pas Nzambe Nzamba zo mona yoti donc yango lelo tozo sola masolo ya papa na biso Roger Baka na prophétie oya lobaki parce que na nebandeli to bandaki nango to lobaki ete Roger Baka ba prophétie lobinga na lobaki on a dénoncé ki na beza mabeza ya lukuta parce que ko sala mapete yango peto moni sanité mais to moni batu musupi bazaki na kondima bazaki kolobaki non et ko sala mais batu yango peto moni ata mutu moko takanga i valise na e akeni to moni batu surtout bazana poto bazana malamu bazolia ba makoso bazolia ba fufu bazolia ba madesu tozana poto esclavage yozo lobana na sens yo lobelaki yezalité toza à l'aise ozo tambola bato bazo tambola ba métro malgré corona ezali mais Nzambe bazo batela biso tozo tambola kande tozo tambola malgré nous ezali ba nungu ezali bato bazo tambola siko yoza mama siko okososola te oyebake ah bato bazo beta pe ba professeur lokuta to koma pe mayeni bozaka ba kosaka bido bozo ndima so mutaya lobi boy bondimi bolobi amen non ndeko nanga mama nanga to fungwama donc yango nazo pesa su mbote na mama na biso Suzy Cote ba devongo mwana suka ba mama na équipe mobimba ya Megrabel KTVP na mama na biso Mini Kosi motema ya papa na biso Pesho pe na groupe mobimba ya ba les réparateurs na biso so bozali na pesi bino ba mbote na lingi bino makasi Nzambe la lola pambola bino apambola bandeko nyonso pe basunaka hermano Minzele na bisika so bozali émission bo partager yango eza juste kaka toyo sala analyse to baki na minute to ba sentinelle to koyi ko lobate to monika likamuto vanda kabo hermano ko vanda boité tozana monoko photo loba parce que to moni na ngambu kuna frère na biso G fonge pas zo loba po batu musuba loba kazo loba zo finga non azo finga te azo loba azo dénoncer parce que Bible zo loba na version na loba ngo chaque fois surtout tangi na Ephésiens 11 verset 5 verset 11 bon mona ke Bible zo loba ke il faut dénoncer misala nyonso o eza ya mabe ya bozabolo ya satana faut ko dénoncer yango
bongo siko yoza mosali ya nzambe odeno sakango so yo mutu moko alobi eloko moko ya mabe mpe aza moto ya bosolo kozomona ke azomelisa bato pétrole azomelisa bato essence yo lobi ke o non totikaka nzambe akojuge non loba yango foli otelemela ye mpo akosa bana nzambe mosusu te so moto aye kokosa bato na bambongo akosa bato na baprofesio koya baroger baka boye yo ovandi obi kaka totika nyonso na nzambe tokokritike mosala non wana eza mabe makasi kokritike na kofinga na koloba eza ndenge moko te ntango tomoni likambo ezali toye tolobi roger baka papa na biso eza na ndenge kofinga te biso nyonso mosala tosala eza ya nzambe biso toyembelaka nzambe so namoni foye nanga dekasto ayembela azoyembela nzembo ya kitoko ya nzambe mpona kopesa kembo lokumu epa ya nzambe na kopuye yango na kokumisa nzambe so namoni mpe bino mpe bapaster ntango omoni paster moko aza wana azoteya makambo ya nzambe ya solo azoloba makambo ya bien fo bobetele maboko bo accompagner ye mpona évangile ya nzambe ekende liboso mais soki yo oza paster oza contre pa moningano paster azoteya évangile ya nzambe azoloba na bato babongola mitema azoteya bato batika makambo oyo ya koeskoke bato to ya bani yo ozotelemela obi te azokritike bato non azokritike te azoloba vérité donc soki moto aye par exemple azosala bamiracle obi akosi bamiracle bino bolobi moto wana aza bien mais moto azoya koteya vérité nde so ozotali papa na biso Isaac okota soko landi na Facebook makamba mateyaka bani azoya na église azosambe basambelaka mpona ye alobaka mpe vérité te mais bazokosa moto wana benga moto wana ndeko bapriere mpe leki makasi otambolaki nde nini osalaki ngai nazalaki magicien nde tomoni papa na biso jefom atémoigné abike ngai nazalaki motu boye naleki kosala boye mais lelo oyo nayambi Yesu natiki makambo bosoloka akomi na Yesu mais bato mpe basimi bakisi te mais biso tu tosalaka toza bato okosala lisumu moko ofingaki motu osali nini wana mpe osenga bolimbisa epa nzambe okosenga nzambe elimbisanga pana eloko nasalaki mais soki oyebi ke nasimbaki bosoloka naza moto ya bosoloka nasalaki bo fausse oluka délivrance na basala nzambe basambela mpona yo mpona makambo oyo banda kosala banda komarche parce que monoko na biso toza bapetit die moto aza petit die akosaka te muso aba petit dia ko yata bano kobunda ozio bano bundisa bato za na jalousie na baninga omoni muta ko ina so linko lokota eto komo lobaki waza ndoki ubi aza boy non bandoki o baza ba vendoki ozo mona bango te muso mona bana bato ya mike o baza bana ba inyosa ozo kanga bandoki so muta za ndoki bondela pona ye luka solution pesa e solution muta za ndoki aye pa na yo akimita ye pa na yo yo moni aza ndoki ozo dénoncer suna ba bondela pona ndeko wana bondela et puis aza mwana avenir a lobi za bana mwana nozo benga ndoki lobi papa akomi na poto yoka le même pasteur wana soki atbengi abi pasteur na otinda dim na ngana na 1000 euros 1000 dollars oba amen o changer ko bosani kazaki ndoki donc totika ba biloko wana ba mama bolinga bana bino tolinga ba famille na biso tozala vraiment esprit ya discernement tant muto azoya koloba ba prophétie neti ya lolenge o papa na biso Roger Baka alobaki alobi le 15 février lelo tozale combien de konanga et l'équipe ubezo zilango le 20 ubezo zilango le 30 wana to komo uzana ba doute na nzambe po nzambe so alobi sala makalobaki na bana Israël a promettre bango la bito kona bimisa bino na servitude bozana pa pharaon ba bimaki bomona ba miracle ni nzambe wana ko sala Moïse kutabaki na kosala nini nyonso nzambe azoko accompagner azo bimisele ba poto ya moto pona elaksa enzela akomi na mai nzambe akaboli mai wana nzambe ka wana pe soki apesaki Roger Baka vision ke abimisa biso ba diaspora to ba congolais nyonso bazana bisika so mokini mobimba nzambe wana ngako pesa e provision parce que nzambe soka pesi apesa la provision anga pesa e mayele nini o akoyi kosala no mona Roger Baka anga obele mo peut-être anga ko ya awa asali lo mo boye abimisi batu nyonso tu bakei pe ezaki engozala possible parce que na nzambe ezaka impossible ezala raté ezaka nyonso ezaka possible nyonso ezaka malamu pona nini soki yo lobi nenge Roger Baka lobaki na temps normal ce totali histoire ya bana Israël Moïse abimisi bana Israël na servitude na désert maloba pharaon ezaki ni pharaon silikaki mais pharaon mone bango batutu bana mona bana Israël bazaki na eloko moko te na kati ya mboka wana mais tant bakangi bilaka na bango babisaka na bakomi kokende baye komona importance ya bana Israël malgré bazaki na servitude esclavage baye komona ke importance na kati ya mboka na Israël ba moni ke vide moko ekoti ya makasi côté ya bato babokola bibwele côté ya misala ya boye côté ya nini bamoni ke bato bakosala ngo bazate yango pharaon silikaka bike landa bango bokanga bango nalingi na mona moto ya Moïse awa na ina mona mais bakendaki nzamba confondaki bango parce que ezaki plan ya nzambe mutatindaki mais bomoni nzamba tindaki pona pharaon amona importance ya bato biso bato ndenge mo pe Roger Baka lobi Roger Baka makambo ya lobi oyo soki balobi bato nyonso tu babima na mboka mikila poto ba congolais nyonso tu
tant aux autres ba congolais en général ba africain parce que ba tout ba comme esclave ba tout ba kanga ba bisaka na mo ba bima yo kanti mundele akondima pena yo kangi valise na yo mais c'est Benjamin kangi valise mais c'est Georges kangi frère na kangi nani mama nani kuna kangi mabana nani ba tout ba kangi na aéroport ba tout bazwani ko bima Australie banane ndeko na ngai to sosola to za la batu tant bazwa ko peso prophétie za pe na mutema ya moto to za na mukili na mukili to zali makamo nzamba saki na kala liboso na sikoyo nzamba zo sala ya ngote pona nini nzamba za na mawa so nzamba lobi asala ndinga saki na kala me bato ebele bana kokufa na kalezaki bomoni exemple ya nani na Safira batekaki bilanga na bango bakosaki petelo babike to kopesa 10% na biso me bakosaki bakweyaki na se bakufaki me lelo oyo bato bazokosa makambo ebele bato baosa ba faux prophétie makambo ebele me bato bazokufa te parce que toza na grâce ya nzambe oyo akitisi kati na biso apesi biso mwana Yesu Kristo na mokila kufi pona bato bazala sauver sko yo ondima yango te ndeko nanga yo olobaki ono tozoninga ono ndeza boye makambo papa na biso Roger Baka lobi eza ya solo Roger Baka lobi makambo ya solo ozoko puye yango pe nde na moni ndeko nanga J Fonge frère J Fonge alobi ndeko moko boye pena atelemelaki yango azo ye moko talobi ke bandeko no stokende mais soki bokokende yo kanga na biloko no muta liboso na famille na bokangi bokei na kisasa bovandi bozeli tangu danger ekoya po nzamba kondimane kaka bon bato nyonso bakufa na bango so ezalaki bongo nzamba linga kotika bana Israel bakufa bana Israel bafingaki nzambe bakende kosambela batoro basambeli ngombe Moïse asiliki aye kopanza yango nzamba banaye komona yango banaye kodeklare pa Moïse balobi na Moïse babike tozalaki na biso bien na mboka malgré tozalaki na servitude tozalaki na esclavage mais tobanaye kolia mwa musuni muke mais omemi biso na désert na pasi ya boto kosali nzamba apesaki solution bomona baman bomona ki nyonso o nzamba banaye kosala pona Moïse pona bana Israël mais yoza Roger Baka nzamba talisio olati pe ba drapeau ya Congo na kanisi eza blasphème na côté ya nzambe et puis na l'état faut ba kanga yo parce que okosi nation mobimba ya ba congolais na bisika nyonso okosi bango parce que par rapport à balobi ke batu nyonso ba bimado c'est-à-dire que na ambassadeur ya Congo ya RDC na bisika nyonso bazali na prophétie na opesaki ambassadeur pe fois kanga biloko parce que ambassadeur aza pona ba diaspora nyonso na bisika nyonso bazali ce boza na France to na Belgique place de Sobozali, ambassadeur azo se représenter batu nyonso tour. Mais tant yo boaki nzondo boaki prophétie, olobi ke ba congolais nyonso na bisika Sobozali ba bima. Ndeko nanga to sosola, to za ba réaliste. Ambassadeur pa ko kanga pe biloko na e. Ambassadeur déjà yo kosi ambassadeur kosi bana mboka, kosi nzambe, osali blasphème. Ndeko nanga batika yo ka bo futo sa pe be mission to loba pomba la sima. Prophète mususu alingo ya kokosa ayeba ndeni ya kokosela okokosa boyete na ndenge batutu bazotala ozokosa bango pena ya kotala pe ba mama mususu bazoloba amen bandeko mususu pe bazoloba amen amen mama yo ososola te depuis na libuma mama ozala miracle oyebaka te ozolala olali na butu neto olala na butu mutu ayebaka zate oza roi pongi pe ezalaka te ko pongi ya ba riche to pongi ya ba pauvre ezalaka te des fois kutu même tout pauvre kutu azolala mie koleka riche. Donc, miracle en Zambie, parce que miracle en bino boling basala mondeni. Bino omona déjà mutu moko riche, moko bien milliardaire, moko boye, babi ke ba milliardaire balala ba pongia bien, mais bato baza ba pauvre balala ba pongia mabe. Nana okosa, même ato la na mbetu mo soki andeni. Bino webi ninga ya zora pongi, emso azo zora pongi, be mutakola na balabala, ou bien na kiti, mais alali vrai pongi, koleka riche moko boaza na mboka moto na États-Unis, to na Australie, to na Japon. Aza milliardaire aza na bandaku pena omona koti na kata ndaku obangi mais alali na likola mbetu na ye azozo apongi ya malamu te aza mal à l'aise mais mutu moko aza pauvre na miracle nzambe ne nzamba sala miracle na ye omoni pena mutu aza pauvre alali likolo ya kiti bien na balabala alali pongi ya kitoko pongi ya ba bébé parce que yo za mutu okososola te oyeba te ke miracle nzambe ezalaka ndenge ozo raisonner te ne bato bazokosa kosa ki o boye banini ndeko nanga to sosola yango moni papa na biso J Fonge azoloba ndeko na biso bakaji papa na biso Roger Baka papa na biso J Fonge azobenge bakaji asuki na ebite comme eza nango Congo okoya na Congo koyo tambo no mutakala lobi tango oleka obike non bolimbisanga ndeza kaka banini ba stratégie bato bandimi na babi amen ba komisio donc ça dit que peuple moko ya nzambe baza ba aveugle toza aveuglé boza aveuglé pourquoi beaucoup za bon monde konanga to sosola bo sosola tant mutazo na makambo nzambe sozo te ya bolingo sozo te ya makambo o ekoiko pesa obo moi o ekoiko sala ke yoza la malamu ndima ya ngoloba mais
maloba o eza lokuta ya kuflatter o eza ke oh non okoma na mbongo ngonde net na Congo bate ya bato ba okoma na mbongo mutu akoma na mbongo ba société zarate bilanga kutu basala bilanga mutu azote makama nzambe wana so balobi papa nanga espace ezali awa zwa tracteur ke sa bila aroboya mais so boyebi se ke no papa neza bozwa mbongo ngo ke ne sala nini kuna ba campagne na États-Unis bani akowela mbango ay na mbandaka ba okenete na bandu ba okenete na Equateur ba okenete na Kasai ba okenete na Mbujima ba okenete bango bazo visionner kaka ba mboka moko o eza ya bien o mundela sa bongisa mboka na ndenge moko na ndenge abongisa na ndenge na bango na façon na bango ba mindeli ba façon na ba mboka na ndenge na bango yoza pasteur ozo linga oya kolia manga na mboka o ba bongisa pourquoi pas na mboka no ko sa pe prier o ko sa pe makambo moko bolamu bolingo laksi batu bolingo pona mboka pe kongwa mboka pe kangwa parce que bokuta na pe na bakonzi ya mboka mais bozoyi la bango ba professionnel okuta ko flatter bango o nzambe kuta lobaki boy nzamba lobi boy président so fachi akosala boy yo mona ki prophétie wana eza lukuta papa fachi kolanda bato wana te so totali China rando bango ba memaki na ba kinga kati bazo kende bazo loba na bango papa na biso China rando papa ancien président Kabila ya baneko kanselo kola ba pasteur wana bango baza na population bango ne bakosala et non mutasala ba bato za nzambe à travers un peuple nae so ba pesier confiance okotombwa mosala makamba bien lobi kozala te okotika histoire na kati ya mboka mais batu bakoya kokumisa ba ko flatter na oyo zo sala te bazo kosa kosa lobi nango bazana makamba lukuta so totali mama na biso an baba to saki na émission na tuna ke mituna yepa sala ki prophétie mais prophétie na ezo ke na nzela alobi ete kala mingi te tokomona makambo ekokoma bien tomoni patie premier ministre tomoni makambo ezo kende wana tokota na politique te mais toujours loba parce que ba pasteur pe mingi bazo ke kokota politique biso zo tinda bon temps bazo kutana ba sala nzambe ba yebisa ba kutana ba na ba président to na ba premier ministre bozu chance wana nzamba sala bino grâce wana nzamba zo pesa bino boke kutana bango pona bo pesa bango mateya bo talisa bango bolingo baza nango avec Congo avec pe mboka ba congolais na mukili mobimala biskano so ba congolais bazali na ebitandi nyonso tout so botalisi bango bolingo botalisi bango souci à peuple congolais parce que bino boyebi souci à peuple congolais ba église tant ba congolais bayaka boyebi neni ba congolais ba fonctionnaire bandiko muso wake ne koyiba na ba magasin mutazo sala zo teka salaire malongeza ba futi $30 a sala sala cop eza mabe makasi cop eza mabe ndeko nanga mutu a sala cop tene po ba ofute muke mais oza pasteur ozo ba ke yaka na sambela o sambela pona eni parce que misala na Congo bo banana kota ba konzi ya mboka boteyi bango makama nzambe botalisi bango so apesi bino mbongo bopesa biso te bosunga biso na ba tracteur na kati ya l'église na biso toza na ba jeune o baze beli na ba mama o baza na posa kosa so bo lancer ba projet ya bilanga ndeko nanga pasteur bisiko zali batutu ba ko sepela mboka na biso etandi eza munene mabele eza ya kitoko zamba pesa biso mabele ya kitoko mabele ya Congo soki to saleli yango ekoleisa mokili mobimba et puis bilei ya bio o eza pena ya ba produits chimiques te parce que bilei o ba mindele bazoleisa bato ezali na danger mais balobi ke bazoleisa bato balongola nzala mais ekoli yango pepesi au cancer ekoli yango pepesi au diabète ekoli yango pepesi au makambo beli pona ba produits chimiques eza ya mabe ozomona même na ba fruits o ndenge ba fruits to monaka ozolia fruits za naturel mais ya bango bazotia ba kisi ebelebe po pesa ngo sukali eza na ndenge ya nini te naturel boy non mais bazotia ngo ba kisi po pesa ngo sukali na bazotia ba kisi est-ce que soko me olie yango so za muta diabète ko boma yo na ndenge mabete mais ba fruits ezobotama naturellement na bonzambe na mbula ezobotama kitoko même muta diabète ale yango e kosala eloko te parce que sukali wana eza naturel mais siko buta na nanu makambo bosiko bino basala nzambe so botie pina seri na kati ya mboka na Congo botiki makambo ba prophétie wana botiki makambo te ya makambo ya solo botika makambo te po mona bino parce que tango yozo sala ba biloko wana sala olati ba biloko pona batu ba mona yo na site na yo kotsa ba vie ozo mbongo mais so batu ba basala ni émission roboya o bate na zana tante yo ka musala nzambe ozana tante so ba bengi bo te boyebo mais siko yo siko maloba nzambe ote ya banani yo ninga boye na Facebook bo na YouTube ozina mbongo ya ba vie après pour batu batala ndeko botala bango te boluka ba pasteur o bazana bango na kombo te o bazo sela bango nzambe ya so botala bango ke ba o bazo kota ba réseaux sociaux bazo sala pona ni pona ba mona bango tala ba eloka lati wana eza ba stratégie amemi stratégie mo na makama nzambe po ba ayibi côté kuna batamusaki Moïse Mbiye kuna mutakala papa na biso Moïse Mbiye batamusaki mutakala bon boy bon nga siko nazo mati fo na sa eloni yepa créer moi stratégie na
non Congo pe fo basa nini po bazo tala muto abeti makasi ngana za ya kolala fo na sa eloko moko net na minute ba makambo za ya kolala bazo luka nini o ba ko sa stratégie ba ko sa pona bala musasu makambo nyoso tu wana to koloba nini ende konanga bisiki zali ko sosola te faut to sosola toza bana nzambe faut to sosola na ndenga mabete faut to sosola toza ba réaliste na kati ya makambo nzambe nyoso bazo loba ezala te ke o non mutu moko ye na prophétie na ye apesi prophétie yo zawana olobi amen prophétie ngo peza eya mpona koboma ezo pesa solution te Moïse ba ebisi bimisa bana Israël est-ce que alba bana Israël to bima non bobima non apesi bango solution ce que celui bana Moïse ese bana Israël bobima ka bongo bana mutu moko ta ogide bango ka bongo ka bobima kaka prophétie ka nzamba pe atalise Moïse yebisa bana Israël babima Moïse esi bana Israël bobima bana Israël pe babimi bakomi na mai wana ya mer rouge ba okatsa nde bazana mutu te ako sala ako guide bango ba okatsa nde mais bazaki na guide na bango nzambe oyo ta bakomi bango moko bazoka mais Moïse azaki wana yeba déjà que oyo azakati na yale ki donc c'est-à-dire que akabula ki mai wana bana Israël basaki nini bakatsaki na ngambo ya nini kuna ya désert bakatsaki ozomona siko yebisanga siko yo papa na biso Roger Baka yo lobi ke les 15 ba congolais nyoso so ba bimité ba congolais ba kufa ba congolais ba koma ba esclave ba ozala bosco congolais nini obimbo moni bobi muto ba benga esclave dans la liberté te esclave atambu la katende to tambula boko ta ba métro mindele bazano le kapeme na ba mindele non o le kate na ka nebi so wi makamo esclavage ninge bandaka muto abundela makambo na za ba Martin Luther King botu na bango ndenge ni ba ko faire souffrir ba américain na tango wana o ba ko koto muta koti na bisi ba tutu ba sali muta sali bo mais biso atuzo kota na ba bisi ba bazo kota na bisi ba musupe bazo voyager na ba avion bazo tambula partout esclavage yango ya wapi oyo lobaki les 15 yango soki to soko lobi kutu neto lobake po ndenge na landi papa na biso ngefa alobi ke déjà na mukili toza déjà esclave na mukili pona ba mindele mais esclave wana na ndenge moko ya propre donc c'est-à-dire que bazo gérer ba biloko na bino mais quand même boza na bino pe bozo tambula boza à l'aise parce que ba demba ba tie ba démocratie ba tie ba makamu c'est no ba monde ba tie ne bazo tambusa mukili mais biso za bana nzambe to ko tambola pona mukili te mais to ko tambola selo maloba nzambe so yo zo tambola pona mukili bi bon ndenge wana ndeza ba bo koma esclave to moni ate esclave moko te mata païen ata mwana nzambe te tomoni te place moko bakangi ba esclave moko boye ya ba congolais o bien boye tomoni yango te makambo na yo prophétie na yo ebeti libanda basala nzambe o bone ko appuyer makambo wana eza mabe makasi so likambo ezali en tout cas bot yo anti yo yeka ozote yaka o te yaka non makambo boye tango yo moni mutu yo za pasteur ozana mwa connaissance nzamba che kat na yo so ko moni mutu mwa yeko loba likambo boye o eza libanda ya makambo nzambe ezo telemela makambo nzambe tango za pasteur na énergie ozo ya ko bebisa olo bana batu peut-être makambo susu o peut-être batu na ba comprendre ngo te mais mutu azo ya ko détruire batu na ozo ngote ya bango mutu mo azo ya ko détruire bango na ba mate ya moko ya mabe telemela yango le cas loba yango lobaki en tout cas eloko lobi wana eza yango te lobi yango avant debiso to lobaki yango avant ba mona ki en tout cas eza boy mais tant neto moni boy batu belesko ba ya ko loba parce que frère na biso je fonga lobaki abandi ko lobango lelo te abandi ko lobango depuis avant biso pe to yaki abandi ko lobango depuis toujours lobaki makambu oyo eza mabe makambu oyo foto telemela yango papa Roger Baka makambu zo bisa ya lukuta mais to lobaki te ke po to ngala benga pe Roger Baka na nenga mabete na benga ka mais pourquoi so ezaki ona to solaka na ina flatter non na flatter te parce que so flatter mutu zo sa so moni mutu na likamfo lobela de tout monde en fait na so je fonga lobela pe ba mina oyo ba collègue ba beta na musique na kala azana souci na bango pona ba bongo ba koma lokola e ba ye na nzela nzambe mais ba tusu ba comprendre ba mona kwa zo finga te azolo ba makambo ke botika ba nzela mabe boya na Yesu eza ko finga te so lobi na hermano omoni ninga za boye eloko zo sala eza mabe sala boye est-ce na ko singa no singa te na mona ngo okojenga ela loko na lati la mamo ko eza ya kotoboka na bimi boye oyebisinga biso ba congolais to sili o lobi nga linga bongo te non mutaye bisio bongo yo mo tango talbite ndiko ayebisinga makamba bien OK place o ko changer la mamo solati grâce na yende o lati la mamo malamu eza bongo en tout cas to tika ba polémique a pamba to za ba réaliste to za ba na nzambe solo to tika makambo ya ko kotela ka ba makambo moni mutu na ndako no kicha ba photo ya pasteur obami ba miango na mir a commissaire kwa nzambe so ba lobi na yo zo lingate même na bana na biso to boti
toko komisa mo banzambe te so il critique il faut qu'on critiquer il faut qu'on pèse éducation eza bongo mais ce que yozo komisa mutu aza ekela mulokola yo komisi nzambe et bon nzambe ce que o na place ni yo otosa pasteur otosi maloba nzambe otosi ta liboso maloba nzambe pozo tosa parce que tant otosa maloba nzambe otosa pe pasteur azoteya yo mais pasteur pe so azoya na maloba nzambe ya bien bana nzambe pe o baza bakotosa ye selon maloba azoteya mais tant yozo na maloba lokuta maloba mensonge bato bakotelemela yo tozomona bato bazoboya bamateya lokola bapapa na biso pasteur Isaac Okota tant azoteya na Facebook ozosentir azoteya sur Jésus alobi bato nyonso bandimeli Yesu baza na condamnation te est-ce que alobi mabe po Yesu akufaki po na biso mais tant yozo ya ozoloba obeta libanda ozobeta ka ba prophétie bokobala bokosala boy so mutu abali suka na mwezani so mutu azwi misolo est-ce que oleka Bill Gates te po yo mutu lobi nzambe mutu apamboli nzambe akopambolo na musala ozosala yango nde mutu ekosala ekopeso misolo so ezaka pona kopambolo vandi na ndako boye nzambe apeso misolo mais yango yebisa Adana Eva yango yebisa Adama te ke ne bosala po yebisa maintenant quand vous avez péché maintenant vous allez travailler yo mwasi okobota na pasi tomona kango mwasi moko te na mokilo même aza mwasi ya la reine Fabiola to aza mwasi ya président soki ya nani to aza soki princesse ake kobota aboti pena na pete pa bimi non okoyoka mwa douleur azoganga azolela ti mwana kobima eza miracle nzambe siko miracle ni yozoluka mutu pe azokena musala nyonso yoko sama mozosala na bureau même musala ya président de la république bino bokati ba président ba nde baza ba mona capacité président Faci ndinga azo kati mona capacité amona capacité azolala azolamuka na kosala nini pona Congo elo nini nakosa pona Congo sa elo nini nakosa pona peuple nanga za na confiance na eza musala makasi yo mona ka na koma président za musala mo ya pasi na koma premier ministre to na koma pasteur za musala ya pasi te obana koloba bana koteya batu musuba kotelemina batu musuba noloboza faux pasteur musuba mozano ya vrai bazokumi mais ba o baza ya faux bazokumisa bango baza ba vrai ozomona confusion ndenge sala na makambo nzambe dona kanisi to suki awa nzambe na lola pambola bino apambola biso parce que biso tout na posa bénédiction na bisiko so bozali bandeko lelo émission lelo to meka ikolobela papa na biso Roger Baka na ba prophétie oya lokuta oya lobaki ndenge bino mo bomoni peza lokuta parce que salamité na kanisi tant tozolo ba weza na bandeko musuba ba te bino mo critiquer tozo critiquer te tozolo ba makambo oyo et salamaki oya lobaki ko salama ke ba kongolais nyonso ba sa nini ba bima na poto po nini ba ko koma esclave bakozala na pasi bakokufa bakosala nini et ozala mabe pona bango mais tomoni yango salamité tomoni pe loko mo salamité donc nzambe na lola azobatela pe akobatela biso quel que soit makambo nini ko ya o bato mokili bakoki kosala ke basala so ni nzambe akoconfondre nyonso wana parce que tomona rango bamindele pe baza capable bakoki eksala ta mokili na likolo ba bombarder na se mais bakoka te po nzambe azali tomona rango tosuki awa nzambe na lola apambola bino tosuki awa nzambe na lola apambola bino apambola biso parce que biso toujours na posa bénédiction ba mbote na bandeko nyonso tout o balandaka biso na Megrabel KTV na kanisi bozui o to koy koloba na bino to baki na bino te toza ba gardien na bino ba sentinelle na bino ba sinzili na bino yango to koloba ndenge oyo ndeko na biso PG fonge auti koloba en tout cas to va prier yango yo poza mosai na nzambe so likambo zali faut dénoncer yango ko bangelo ko mo te to banga ka nzambe nzambe ende mutu aza makasi na nyonso bato bazoya kosala blasphème na kama nzambe bazoya kokosa bana nzambe na ba prophétie ya lokuta na makambo lokuta makambo boy faut ko telemela yango au nom de Jésus et kozala malamu mingi mais bandeko o baza na ba fondation to baki na binete chaque émission to nosala to no beta CT na bandeko bona ba fondation botika ba biloko wana so bozo sa ba fondation bo sala mona ndenge moko ya malamu bo mema ona ndinga ba congolais d'abord faut ça la fondation zala na muto ozana bolingo amour du prochain ozana okabela na bato avant osa la fondation wana tango osa la fondation eza malamu mingi mais yo kabarate oza mutu oyo osoto ko tomoni pe fondation ya mama na biso Paola Shenge ba fondation ezebele mais to sala mona ndenge muka malamu na kanisi ba mbote na bandeko no surtout na bisika so bozali Charles na Madrid les blancs bo partager mission John Peter partager mission et kozala malamu mingi bandeko balandi biso zambe na lola pambola biso na pesi frère Wami na Maroc Pasta Doule frère na biso Jean Nassi na Maroc papa na biso golf frère na biso golf na biso zali Eras Chumbu papa na biso Blaise Landana bambote mes condoléances pour na ningi na moni mama kufi nzamba vraiment aya mamoli mama eza na kimia mama Ange Mianda bambote na yo sambela pe pona mboka mama Antodiadia
bambote na biso ozali maman na biso na yebi toza moko oza mosali ya nzambe nzambe na lola kopesa o guérison vraiment ekozala malamu mingi po témoigner monene na ye bandeko nyonso to balingaka Herman na biso nyonso bozali nzambe na lola pambola bino pambola biso parce que biso tozaka na posa ya bénédiction nzambe pambola mboka na biso pambola bakonzi ya mboka na biso na baide nyonso baza nango bino bapaster bondela mpona mboka. Il est demandé à toute la diaspora propager cette nouvelle. Assez souffert par des autorités politiques qui, jusqu'au jour d'aujourd'hui, ne savent pas que Jésus a déjà avalé leur vinaigre. Nous leur avons laissé le temps de se repentir afin de laisser de maltraiter le Fils de Dieu qui s'appelle la RDC. Ils n'ont pas voulu, ils n'en ont fait qu'à leur tête. Maintenant, Dieu va établir un jugement. Ce jugement, Dieu va utiliser un homme. Cet homme va représenter une nation. Il viendra comme un Babylonien. Et il va terroriser la terre. L'Europe subira cette sanction. L'Amérique subira cette sanction. Amen. L'Asie subira cette sanction. Amen. Au Congolais, avant le 15 février 2021, cherchez à quitter les lieux où vous êtes dans la diaspora. Amen. Après cette date, vous deviendrez des esclaves dans ces pays-là. Ainsi dit l'Éternel. Que c'est le Dieu que j'ai élevé, que Jésus-Christ que je vous ai prêché, maintenant, soit uni avec vous, comme il a décidé de s'unir avec nous. Amen. Un homme pécheur, mais qui a fait la grâce aux yeux de l'Éternel. Comme du temps d'Ésaïe, il avait avalé des rouleaux et c'était du miel. C'est pourquoi je vous ordonne au nom de Jésus que le linteau de vos esprits s'ouvre pour laisser passer le vent de sa majesté. Tu n'auras plus besoin de la Bible pour prêcher. Tu n'auras plus besoin d'avoir un document pour prêcher. Aujourd'hui, l'écriture entre dans ton vase. Quand tu te tiendras debout pour prêcher, quand tu te tiendras debout pour parler, il y aura quelqu'un qui va commencer à souffler des choses dans ton oreille. Je vois de loin le fils et les filles, des hommes et des femmes, quitter l'Europe précipitamment. Amen. Je le vois revenir au Congo. Amen. Je suis en train de voir notre nom. Izaleli ya puku kotika eza mabe mondimi ya ndenge nini wana okoma na yo puku kofula bato mopepe tala maloba elobaki basakoli kuta ntango na kala yango tokomi komona yango na lingomba na Yesu makambo oyo bafalisai basalaka na ntango ya kala yango tokomi komona yango na lingomba na Yesu kuku yo nde nyama ya zamba oye kosala nini na lingomba na Yesu toyebelaka yo na zamba kuku lelo oye otiki yango na nani kuku zonga zamba moninga boliaka na ye bozalaka na ye azalaka puku oyebaka te mosala na ye kofula mopepe lelo okozonga na zamba olinga te na kombo na Yesu tokozongisa yo na zamba esika outa esika na yo eza na mabota te esika na yo eza na eklesia na nkolo te kuku zonga zamba. Alléluia. Moninga boliaka na ye sani moko bozalaka na ye azalaka puku oyebaka te mosala na ye kofulafulaka mopepe na eklesia kutu koloba te bandimi ebele bakota na eklesia bazalaka bapuku bokoyeba te mosala na bango kofulafula mopepe kotika bizaleli oyo ya kala kotika bizaleli oyo ya puku
ne monguna na yo. Bolingo etonda na hipokrizi mabe. Puku zonga zamba. Moninga bozalaka na ye boliaka na ye sani moko. Tango kopesa mokongo azalaka puku. Mosala na ye kofula mopepe. Kati na mabota. Kati na lingomba na kolo. Lelo okozonga na zamba na kombo na Yesu. Zamba, Uku Zonga Zamba, Uku Zonga Zamba, Uku Zonga Zamba. Zamba, Uku Zonga Zamba, Uku Zonga na Zamba, Zongisa ye na zamba. Uku Zonga na Zamba, Uku Zonga na Zamba, Au nom de Jésus, Puku. Uku Zonga na Zamba, Uku Zonga na Zamba, Na kombo na Yesu na telemeli yo. Uku Zonga na Zamba, Uku Zonga na Zamba, Au nom de Jésus na misala ya mabe. Uku Zonga na Zamba, Na lingomba lelo to telemeli yo puku lelo. Uku Zonga na Zamba, Bonga mandeko tozongisa ye zamba azali puku te bandeni tokokanga ye po tozongisa ye zamba tobimisa ye na eklesia azonga na zamba. Alleluya. Uku Zonga na Zamba, Lelo yo to telemeli yo. Uku Zonga na Zamba, nazobongama mpona kanga ye Uku Zonga na Zamba, kanga ye ezongisa ye na zamba azonga libela mpo lingomba eza na Uku kimia. Zonga na Zamba.